Mbote na bande commence wazuli bako kolanda sur chaîne Nabino RDC Makambo télévision ozali émission Nabino Afrique kobika kaka wekama makalande ko Nabino kokolinko imako asimbi musala pe akupanza sango na kati ya RDC pe mokili mobimba nde wana lelo nazvami na plateau na ngai kitoko na yebi soki plateau bozomona ngo kitoko to pesa matondo na bande ko biso bazo sala biso le tozala to pesi na bon mbote na journaliste na ngai grand technicien caméraman munene boyebi patata timba kiala mbote na ndeko na ngai Gérant Kiako, mbote na mama na nga Fatou, mbote na papa Blake, pe mbote na papa Prince o azolanda depuis Nigeria, mbote na bino, mbote lisusu pe ya baindo pe Afrique mobimba. Nde lelo émission ya bino Afrique kobika kaka, neli bino sujet kitoko toko solo lelo na bandeko ya biso tozana na wana plateau. On a nini bitumezo sila na Afrique te to na kati ya Congo te précisément na Beni ozali partie est na biso toujours massacre zo sala maminyoko bato azolela ba mama pasi koleza pasi to ba bitumezo sala makasi mais wana to komona depuis mokonzo ya biso ba uteki ko bima o ba uteki ko kota batalisa biso ete soki bazui pouvoir moko bitumba ozali na kati ya Beni ko sila to kozala pena malamu mais to moni ti lelo vraiment pasi na pasi nde moko ya lelo na bengisaki lisusu bandeko o bazwaka kaka bokasi ya kopanzaka sango mpe kolobisela bosolo ya baindo ba jeune africain vutuka o bamiyebi wana lelo nazwami na papa ngai ndeko bebe tokabe ya boyebi ye mutu akopresente kulutu me boyebi molobeli munene nazali lisusu na ndeko onia diata o boyebi lisusu moko mopanzi sango noir makasi ndenga moko lisusu ya bino okokolinko icharge o bopesaki ya kotalisa bino bosolo ne lelo na kobanda na loboko na ngai ya mobali wana bomoni tata oyo tata Kabeya mobali kitoko mobala pembe mbote tata Kabeya mbote mingi ndeko koko mopanzi sango journaliste international pona nini te pe mbote na bandeko banso bazolanda biso bisika biye bazwani matondo mingi tata Kabeya na kopesa biso bokasi babino nde tezali malamu nde tata Kabeya bebeto bino bozali ba jeune oyo bozana souci Afrique pe mokili mobimba ebika mais tolandeli mwa sikisiki ya makambo totali mwa muzindo tomoni biso na Afrique awa ba guerre ezalaka kaka mais tomoni lisusu na kati ya Beni kote bomengo na biso evandi makambo nyonso ezali minyoko eza kuna bato bazolela bitumba depuis pe MONUSCO eya awa ezosala pe loko te mais take bino ba jeune africain vutuka obomiyebi soki lelo mokonzi mboka alobi MONUSCO ekende selo bino est-ce que armée na biso ekozwa charge wana to armée na biso koluka kobundela bosomi na biso ya ba indo maloba bino tata Kabeya bebeto matondo mingi ndeko ukoko matondo pe na bandeko banso bazolanda biso matondo pe na mufundishi malumo na nganga buka monene mokambi kuna na litutatia esika iye bazolanda biso motuna na bino eza malamu soki lelo mokonza mboka azwi mokano ya kobenga na MONUSCO awa eske armée na biso to pe bitumbe kosila na Beni nde botalisi biso tokolikia ete tokomeka nanu kozonga na histoire mpona nini tokozonga na histoire koto oyo wapi tolinga toyeba armée oyo bakoko na biso basalelaki ezalaki na rôle nini pe ntina nango ezalaki nini lelo bandeko balandi na kata mokili nde tovande na mokili biso bayindo ntango tozalaka puissant tosalaka pe minduki ya makasi kasi minduki oyo bakoko basalaki lokola bazalaki na boyokani bango na bango bazalaki na bolingo bango na bango ezalaki minduki oyo basalaki te mpo eboma bango na bango me ezalaki minduki basalaki mpona koboma banyama ya teti na kata zamba to pe bibwele ya kanda na kata zamba mais mundele na eleko na ye asali munduki mpona mutu aboma moninga na ye mutu libebi kote laki kasi ntango tokomaki na periode moko songolo bokonzi na biso ekataki bokonzi na biso esilaki armée na biso pe kufaki ntango bokonzi ekwei nyonso pe kwei armée ezalaka fort ezalaka puissant soki eza na boyokani ya malonga na armée oyo eza na monde invisible na bino pamba te maemanso eza na mokila mosuni ezali bongo maeuti na mokila molimo ntango oyo tata mokili asalaki mokili ya molimo asalaki mokili oyo emikokelaki asalaki nyonso na armée
nyonso ezalaki kuna. Lokola mokili ya Musuni ezalaki pe mokili ezalaki photocopie ya mokili ya Molimo, mokili ya Musuni ekabwanaki. Tomoni lelo mabele ya Afrika na mabele ya Asia eza mabele moko te. To pe mabele ya Europa na mabele ya Amerika eza mabele moko te. Ba mabele wana eza bongo na ba limite, eza bongo na bokeseni, eza bongo na bokabwani. Mutakaboli mabele wana ezali bongo mutu te kasi ezali bongo tata mokili, bute bandeli ya mokili. Lolenge mokili wana ekabwani ya Musuni pe lolenge mokili ya Molimo ekabwani. Lolenge armée na mokili ya Musuni ezali pe lolenge armée na mokili ya Molimo ezali. Alors bato ba kosala minduki to pe bato ba kozana mabomba mi ya kobatela bino physiquement o eza bongo ba militaire, il fait bazala bambasi o ba uti na mokili ya Molimo na bino. Ndina tango wana tango bango ba kolata bazoto ya Musuni ekosala ete batelemela bato nyonso bazuya na likanisi ya mabe contre bandeko na bango oyo bazo vivre na mokili ya Musuni oyo ewutaki bango mokili ya Molimo moko. Ndina China wana okomona armée na biso ekozala protéger, ekozala malamu. Siko nangonga nini armée wana ekufaki periode oyo tokotaki na buumbu na 1491 eleko Rwanzi na Nkuvu amikitisaki liboso bongo ya bamupe pona kondima biso tokota na buumbu o tozana ngo Chile lo na mabele na biso. Ndina China wana omona nini armée wana ekufi. Tango armée ekufi tokomi siko limité. Toza susu na batute bazana moyoka na malonga na armée za na mokila Molimo. Tokokele kokota activer na armée mupaya yaki na yango. Yango moni nini mindele ya époque ba créaki armée pour na ko protéger mabele na bango pe pour na ko protéger bibeko na bango to pe pour na ko tia ordre na ba militaire o bazana armée wana ba noir ba boma bato nyonso ba ko telemela mibeko ya ba mindele ba kolo armée. Yango wana omona na époque ya roi Léopold II ataki armée awa na Congo ya Léopold II. Époque ya Congo belge ataki armée awa ba militaire bazaki ba noir formé na ba belge formé na système ya roi Léopold II pona ko boma ba noir o nyonso bazo telemela makambo ya roi Léopold II. Tomona ki opération ya kata misapi soko kokisi 1 kilo ya caoutchouc te bakati o misapi bakati ba mama na biso ba sers bakati biso forme nyonso bakataki. Ndesi ko esalaki nini lelo il paraît aux indépendance. Tout aux indépendance na logique esengaki nini tozala toko mambala mo désactiver na armée ya Léopold II to pe armée ya ba belge. Yango réseau o monaki même mindele babomelaki Mbuta Lumumba parce que Mbuta Lumumba déclara qu'il fait dans la armée na biso moko armée dans la plus armée fort et dans la armée contrôlée na Congo pas armée contrôlée na ba belge. Mindele babomaki parce que mindele baningaki système ya armée na bango tikala lelo na Beni logo na to sola masolo ya Beni. Bato bazo boma bandindo bazana Beni soko landeli bien bazaka ba congolais ba rwandais ba mboko kangami le tende wana ba indo mindele bazasiko ko utiliser bango po ba boma bandeko na bango ba indo. Yango nozo mona ete nini mindele babimisi ba makoki ba convaincre ba indo po ba indo bazangi soutien spirituel bazangi boyokani bazangi bozambe bako utiliser ba moyen nyonso ba ozala anti bango na bango. Yango moni ba indo wana bazo boma ba indo bazo telemela ne makamba mindele chozo mona bakoti na territoire moko boye to pe na quartier moko boye babomi ba indo ezali ba indo bazo boya mindele bazo ba matière première na bango par force nde bazo zwa awa bazo utiliser MONUSCO. Yango motuna na bino soki lelo MONUSCO alungwe na mabele ya Congo armée na biso komi libre tozongi na armée oyo Mbuta Lumumba déclaraki nde koto oto kende ko découvrir Mbuta Macho toto ke ko découvrir Mbuta Macho azali ange gardien ya armée ya Baindo mbas capitaine ya armée ya Baindo oyo esengeli na ba généraux na biso ba colonel na biso ba militaire na biso babelela Mbuta Macho ndenge mindele epa na bango babelela ba Angelo Michael wazali capitaine na bango na teni ya armée na Molimo. Depuis biso toza lokola biso ba militaire na biso bazana nu anti bokoko bango na bango boyo kanté ata mundela yelie 2 milliards de dollars ayebisa ba militaire na ye basale le côté na ba rebelle bakwa ko attaquer na quartier mosongolo pakala lokola ko liana ko mela akozwa mbongo pona nini aza désactiver na armée o ewuti na mokila Molimo na bango ndebi ya noto yangi na mpona ko yanola yango wana.
matondo mingi bandeko na yebi bozaki boza pene belé boza pene belé bozolanda biso na ngonga e boza kaka émission esalamaka chaque dimanche na bozolanda mpe namoni bamessage na bino bozoloba lisusu moko tokomelanga bipena tata kabeya mbuta machwa boti kotanga biso mbuta machwa wana bino mutu obimisi yango na vuvamu to ndenge nini wana ezalaki eza message ya tata kiyedi wamba akomeli biso moko moyini basolo na kati ya lisanga basala noir tuni biso totuna bino mutuna wana matondo mingi tokoleki ete biso mpe toyebaki mbuta machwa te moto aye koinise so mbuta machwa biso bayino toyeba balongo nyonso eza fumukusi kia mzapa na ngola pamba te nini ntango peuple ebungaka babungisaka nyonso soki babungisi nyonso na bavaleur na bango baadresse na bango bakobungisa esenga nini batindela bango moto ayebi bavaleur na bango baadresse na bango aya kolakisa bango mpo bino bozala puissant bobelelaka moto oyo mpo bino bozala boye bobelelaka moto oyo yango moni mindele bagarda bavaleur na bango babelelaka bagabriel babelelaka bamichel babelelaka bamichael babelelaka oyo baza bango biso to tobeli bato wana biso epa na biso likoya libebi yango wana ozomona lelo tata okoko topesa mnoka exemple moko mbwa soki azali kotambola njela moko eza molai makasi ayebi ete na kozonga na ndako na biso nini mbwa asalaka mpona bunga te ese oyebi okomona mbwa akobanda otambola place nyonso aotambola banda kosuba atambola mo akomi quelque part asubi kane meme njela na ake akomi quelque part mukolo oye aolinga zonga njela na bango njela na ye po bunga te abanda olandela solo ya masuba ne na direction na ye pona zonga na ye mbwa kutu ayebi nature mbwa ayebi nature ala kiso mokili siko biso batu tonto bungi ifeto tozala na mutu olakisa biso nzela eza lwa nature pa ba mindele zaki Moïse nepo na biso epa na biso fumukimbangu oya Yesu na eleko na nzela fumukusi po alakisa biso nzela po toyeba valeur ya ba ancêtre ni tokobela na domaine ya armée na elle ya politique na elle ya spiritualité na ba lolenge nyonso po tozala siko valeur na mokili na biso matondo mingi tata kabeya tata obotu kokomela so message tata kiyedi bono botu koyoka tata kabeya botu so mbuta machwa bazali moko mbasi lokwa gabo asimbi armée na biso neteni ya spiritualité ne biso soki tolingi lelo armée na biso ezala na bosomi toza armée oyo kozongisa mayele na biso abo moto mayele na biso abo molimo ekosenga ete tobela mbuta machwa wana balobi yango na ba jeune africain oyo bamiebi tokosenga mpe na ba général oyo bazolanda biso na ngonga lokwa bapapa bisengman baza wana bapapa général eleko ba général pense baza na minute okolanda biso ete armée to mbasi to ange biso tokoki kobela mpona armée na biso oyo affronte mondele ebima na mabele na biso eyiba susu te code minéré na biso eza kaka mbuta machwa nde matondo mingi tataka beya takovulesa nje kobosana te il faut tesa bandeko eza mbuta machwa na njela afumukimbangu donc toolekela na njela afumukimbangu po fumukimbangu aza référence mais na kata fumukimbangu ba ange to ba mbuta machwa pe na kati kana fumukimbangu mbuta machwa na kata fumukimbangu pamba te fumukimbangu ndenga azana zali lokola molimo mobateli mais na kati na ye abimisi ba milimo aza lokola président de la république na kati na abimisi ba ministre ebele yo ministre ya santé gérer kombono oyo yo ministre ya économie gérer yo ministre ya transport gérer mais bango nyonso wana référence à président de la république na kati président de la république likanisi na ye efumukimbangu sikoyo aza sikoyo lokola mokonzi président de la république na kati ne ba ministre nde bambuta machwa na etende ya armée soto tiki nto mona kaka woto kolemba na biso te bitumba bene musila matondo mingi tataka beya vraiment na koteza bandeko bakaki bango babebi santa de kokaki tozala eleko babi ya bosolo pe totalisa pole nde bomoni susu loboko na nga mwasi tata onia babi noir babengi ba jour noir babi noir na biso bato bebe basali commentaire babi noir na biso loba makasi tata onia diata moko jeune africain bomi ebi les jeunes conscients bami o ba jeune so baloko abino te tozaki na basolo totalisaki na bandeko solo bitumba oyo ezosala na beni toyebi bandeko so bazokufa mingi peut-être toyebi bandeko no bakozala kuna
Et soit na mutema comme on a chaque jour maman na biso bazokima maman na biso kolia ba oliate mignon ko vraiment passer même au konzi biso mboka ou ta vase va président bokonzi na e a c'est biso ce qui a sur bokonzi a que nous va na bande kwa beni mais si les loups na rolandela été notre moni mokonzi abeta tatu non na benité donc tu reçois dans ta kabea ba tu ko tali sa biso scope bino pe bo papa panza susu pe bo susu vraiment siki ya maewana Malo wabino tata onya matondo mingi tata okoko journaliste munene ya mokili oyo na pesa biso maloba matondo pesa bandeko balanda di kolanda biso na kati na ngonga oyo tengo totali sakaka bandeko ete biso armée na biso ni tata kabe expliquer ngo kolanda la boyoka na mokili na molimo na biso ete c'est un peu difficile tout ça la guerre autour ça pour réussir on pas mbaté na kolanda la histoire surtout plutôt na charte d'impérialisme. Dans la chambre d'impérialisme, tout le monde qui va coco ya mindele, ozaki roi Léopold, ozaki roi à l'époque à Belgique. Na kati ya mibeko na batika yo koma na kati wana ki tous les places, tous les côtés oyo ba bien ya ba noir ezali. Si suffit ya roboma bango, faut boma bango pour ngo ba bien wana. Bon wana ba façon ni ba guerre biologique, ba guerre autozomona oyo, ba guerre biologique ba guerre nini, ba oya, ba pomper ba maladie, ba Ebola, ba sida, ba bilombo ba polio songolo pakala. Asa la musko ne mettre le mécanisme nini boya na mboka bikete na minute au côté de manamboka oyebele baye bakosi na bazamba babeti banyama mino batunga ya maladi ya mabe leo boko le banyama ana ekumobelisa bi bomona ki bato ko kufa na mboka ebele le bato ko kufa na mboka ebele bango batu ya croix rouge na bato ba ko tia ba ko pomper ko maladi longa baye wana na bisi no kete bolonga place ou na territoire o biso to ya to pomper bakisi ya maladi do ici et si la antivirus Solaire batona bakoya na bat na bango ya ba Monisco bana kati bana bat bango ya PAM bana kati bana bat ya Croix Rouge bana kati les batona Croix Rouge baoya bani biatement ko détecter ba minerais za na kati mabiona na machine na bango bakomi kuzwa ba matin na kati ba mituka na bango pamba te mituka Croix Rouge ba contrôler la frontière te mituka Mexique frontière ba contrôler la frontière te mituka Monisco ba contrôler la frontière te ni ba kozo ba biloko wana bakina bango na mboka na bango sikoyo ba rebelle bazalaka banani ba rebelle izalaka bana ya mboka ya mabele wana ba yokani na ba occidentaux ba financer bango ba mbongo ba financer bango na ba arme pamba te biso tona ba génie militaire te ba créer la biso ba arme otaka libanda ba ndena do financer bango ba arme nde ba pesa ma mibeko bino ngo za pour protéger ka mibeko na biso tono ba biloko boyi to kabolanga na bino a complicité na ba te gouvernement ba mboka na biso ba généraux belé to mona na ba ministre belé to mona ba député belé to mona mona a complicité na bango nde ba sala makambo wana kuzo ba minerais kuzo ba bilona biso na ba arme kopesa ba bango nde ce qu'on a place wana automona ki aussi Monisco aussi ba Croix Rouge aussi ba société na to mike mindela na très dangereux pour na biso en plus danger sous makasi wapi armée na biso et dépendra na armée spirituelle na biso te. Donc, il y a sa incompatibilité. Il y a une raison pour laquelle le président Mboka Nabiso a autorisé l'armée Nabiso avec la formation en Israël. Ce qu'on a avec la formation. Et ça m'a bé. Point les ça m'a bé. La formation en Israël. Israël d'abord, on a pris le plan spirituel. La vibrance, la spiritualité ni. La divinité ni. La divinité na bango za Yahweh. On a un bas capitaine na bango za ange Gabriel na bango za un bas capitaine armée na bango Michael. On peut se bango Babylone. Parce que là bango qui est formé bino kuna. Ba ko former bino. Vous avez la puissance devant Bango, vous avez l'impuissant devant Bango. Donc, vous formez Bino, vous avez l'impuissant devant Bango, vous avez la limité devant Bango. Pas mater, je vais vous donner Bino, il faut pas bêter Bino. Il y a vraiment une raison pour laquelle la former la personne Minduk va repérer sa Bino, va Minduk, on a les cas par rapport à la technologie dans Bango. Dans Minduk, à la faible devant Bino. Et on a biso à aussi la Minduk en 1889, vous savez, la Minduk en 1997, peut-être en 2021. Moi, ils ont changé. Et c'est un biso ni. Ils ont un biso, il faut tout ça là, armée à Sika, et qu'on va en mon kilamoli, mon abiso. Nena kati ya armes ke bana mokila molimo na biso ba kopesa bango ba inspiration ba sala ba arme ba sala ba biloko o ba kobundela na yango omona pamba te na kati ya armes nga faza ba génie créateur wana créer ba arme ba char de combat ba hélicoptère ba biloko so ba bono bunda nango siko tant que biso moko na arme na biso to créer arme te pour soldat waza soldat a sala arme ta faux soldat pour arme za ka te mundu ikolendela bona bongo ko sala pe nzete za arme pour nani aussi protéger. Vous appelez Kongan pour arme pour se protéger. Mbeli pesa arme pour se protéger. Donc arme libanga pesa arme.
pour se protéger. Minu pe eza arme pour se protéger. Le boko pe likofi eza arme pour se protéger. Si ko ba arme wana tout, bino mo ne fubo sala kayango par rapport à nature na bino, par rapport à kozala na bino. Yango zo mo ne ça biso très difficile na kata ya société na biso ya armée na biso. Ba guerre wana le kana est pour ici là et que si la été tant que ba occidentaux ba financer ba mbongo na ba on na kati ba contrôler ba millions. Yango zo mo la raison pour laquelle ba na biso na est ba do déclarer ba benga na MONUSCO. Pour ne pas te ba benga na MONUSCO, ba remarquer constamment que MONUSCO kota zali en 100 mètres na population ba ma population. Puis on sala ni yango ni population ya beni ba tomboki ba benga ni MONUSCO. Siko biso siko population toza na Congo na capitale toza ya kolala. Tango la dimanche pour ba ba la masanga ba sa ba nini ba zo pour ba ndeko na biso na est ko na ba gia pour na ba minerai na biso moko. Bitamo ko zamboka dana na discours na nation sini alobaki tous les pays za pour ça minerai Congo aleka na nzela na iba solo pesa bango ba solo la mais ba leka ba ba ndeko na biso ko na alobaki yango. Mais tout le monde a tiré l'eau et ils ont continué kaka. Ils ont continué pour un pour bango ba occidentaux. Ba lingate place za na kiba ba intérêt na bango za na kati. Parce que tout ça na biso population na to telema ni ba explique na est ba telema ba benga na monde. Parce que na kita to telema to benga na monde. To ça la ba marche. Biso bilenye. Ta chance to za na monde. Mais sur ba ko bo mabino te ma mabele na bino. Ba ko beta biso ça c'était ma mabele na biso ma bele na biso. Ma belle ma pas qu'on a tout bâti la biso bien na biso. Il faut te protéger en donc ba ko ka atwa ba même par rapport à quoi. Mais c'est ngame na biso ba konzamboka so pesa so na bokasi mon konzamboka te mon konzamboka baza aza population ou pas na kati ya population kaka. Mon konzamboka ndenga za poza aza bokasi c'est nga fo population na e pas ma ba voter loi mo boy na kati ya parlement na so population boy fo mon konzamboka pas boya. Si ko biso atema to telema pour se soulever te mon konzamboka ba bokasi et ezalate. Que si la biso peuple tout téléma à surtout la capitale tout téléma tout révolté contre le monde pour moi c'est très dangereux pour notre ça ba miibi ça ba voleur ça ba criminel ba soldat na MONUSCO gouvernement comment te fouta bango $1000 par jour peut-être ba soldat combo fouta bango sur 5000 francs pas si vous avez mon côté makambo ngata to koko ndena mutuno tuni biso pour la guerre na Congo ici là ezo senga ya mona to bengana MONUSCO ndenge mokonzi Kabila na discours na nation sinakisa ba MONUSCO ba kinango. Mais population congolaise bazali kibiba ba comprendre mokonzi Kabila tabenge mutu mabe lelo ko tozongi suwa kana même place mokonzi o ayande akoti pe ka même makamezo continue point ici la raté yango to singa na mokonzi mboka utazolanda biso abenga na MONUSCO balongwa abaki na biloko na bango pamba te mboka na biso mo to batela ngo bana ya mboka pour soldat liboso no mwana ya mboka ye moko na soldat liboso yango mona na Chine le bana révolution na bango ezalaki mwana nyonso so azui diplôme avec l'université faut donner na armée. Pour une fois que dans l'armée, pas mal de notre territoire naï. Des mots comme les pères là, mon avis que non, bah Amérique va comme étouffé, à Abyss va Amérique qui n'a pas armé, c'est pas n'a pas armé population dans la mobimba, de Bundasco na bino. Aux hommes, il y a tout ça dans mon conambo, kachilo moti c'est que du côté Zadeli, allons la biso MONUSCO. Bon tu que voter ba ministre ba fane si ba tout le monde ba ministre tout ça là ba fêti, ba CP là ba yo ça la fête attaque ministre mais ba on est-ce qu'on a ba kufa. Cause ministre ndeni, on a pour ça mboke qui liboso. On a mboke qui liboso te. Biso, yango biso ba vutu ka to ba batin biso boni bino santé to ba kimia na kati netumba. Pas to ba kimia na kati netumba. Po bande on a biso ba kufa ka mukolo nyonso. Na ba lolenge nyonso, ba Ebola, ba guerre na este, ba bilo ba zolia ba Thompson, ba quiz, ba mai ba zomela, ba ji ba zomela tout wana eza ba bombe retardée à mondela te ba no ba kufa. Ozomona to ba kimia na kati netumba. Po na kimia ndeni ngana ndetsinga mama na ba kuna na este. Ana bunya kutaba kasini kuna ba beni aza kuna. Donc on ne vendra bien té. Et ça la mapela tout na bande muso azomela masanga, ba tambola vie fête, vie eza fête to dans kati etumba. To senga na ba jeune photo la muka, to telema. Tout ça là ba marche contre MONUSCO. Alonga na mboka o surtout biso bilengi ya Kinshasa, to la la té. Ndena motuno tumza to koko, yango na to répondre monde ko na biso. Matondo mingi tata onia jata moko molobeli babi boyebi oyo jeunesse africaine baza nango bamiyebi toyebi te soki biso nyonso bilenge tokozala na mai oyo jeunesse africaine baza nango kati na biso tokozala malamu po tosauve mboka na biso nde matondo mingi vraimen tata onia mpe bandeko bazolanda biso nayebi na bandako esali mpasi na komona ete bandeko na biso mpe na bandeko banoir oyo bozwami na poto bozomona bino moko chaque jour beni tola mokolo ya ntongo beni chaque jour histoire echangeaka te kaka beni nde tata oyo natalisi biso ete mondele kaka ye wana
pe armée nae akotisi biso ba biloko nae nyonso neza beti biso ba masasa mabe lokwa bebola parce biso ba vaccin ba biloko ba malade biloko ba sida ba bi nyonso neza armée mundele mutakotisi yango a pone de tout biso nde mingi matondo lisusu na papa Black azolanda biso pe matondo na mama Fatou moni boza ligne bokomela biso lisusu ba bobina biso ete sali bino passe na mai tata ona tu hotel biso mais esenga nde tozaka na bokasi bakosona bino nde tata Kabila tozongeli bino lisusu tata Kabila vous bino ba jeune africain bo miyebi toti komona mokolo ya vendredi mokolo pe mbula ebetaki mokonzi ya mboka wa biso ote kobima mokonzi Kabila Kabange mbote d'abord mokonzi oyo ya biso ote kobima basile kozonga mais koyena bango awa eleka na nina TV ba nosi loko te parce que t'éviter peut-être soit nosaki il n'a qu'à la plein l'aéroport ndi to il n'a qu'à la ndenge ni na Kinshasa to moi direct ba jongi pa na ila GLM nyata ke bino ba jeune africain bo miebi bino monela ki ngo lolenge nini na mai o mokonzi mboka wote ko bino basala ki wana ko yana bona kati yake ya tomba Kinshasa maloba bino tata Kabila bebeto matondo tata okoko opanzi sango munene matondo pe na bandeko baso baolanda biso partout na mokili sira iye bazwami mutuna na bino za malamu mokonzi mboka akala fumu rais Kabila Kabange oseto mesala obenga bango bongo bauti ko beta 4 mois libanda ya capitale bazongi vendredi mais eloko mo elobami te baye signal kimia mais za malamu biso to sepene yeli wana to sepene yeli wana eza malamu mingi eza bien pamba te yango nde ezolakisa mboka na biso sikoyo ezokende malembe kokende na baetape moko pe koma développer na el politique na lolenge kani lelo ezosala biso esengo tobeti 2 ans na ndambu tokende 3 ans tovandi na ancien président vivant na kati ya mboka na biso esala biso esengo double ezate rankine ezate entre bango mibale nouveau na ancien basolola na bango kitoko mais lokola monde ya politique oyo mundela sale za lokola business na ye ya lela kaifa créer barando mike wana ezolekela na elo ndenge ezolekelana kasi biso tokopesa kaka longoni na bango na lolenge kani bakitaki de mabele ya kiatomba batiki bongo mabele bongo ya likokisi mabele ya likokisi baye bongo na mabele ya kiatomba lokumu mingi na bango matondo pe mingi na bandeko nyonso oyo deja baza deja ko comprendre malembe na mamto solo na bango awa to mona bena ba SMS belé ya oloba ete oui jeunesse africaine baza na raison ya mambo oyo balobelaka par rapport ya message o mindele bayaka na ngona mabele ya Felika bolelo soki fumukuso atele marate mais biso pena bino to sola makambo te mais to za na mamu susu to salaka kolandela mais grâce na bango nde bango batelemaki ne sale te to sola mamu ya lobiko ya loposo moyindo po lelo ndeko na ngai génération biso to za lelo na ba 2021 c'est le calendrier gréco-romain et koleka un jour biso to kozala te na bakoro to za nango lelo mais bana ya bana biso bakozala ba obeta du solo batata Kabila bazalaki batata okoko batata onya batata timba pona nini te ba obeta du solo batata mvadi prince mvadi depuis bani bazalaki ba obeta du solo na bango mais ce qu'on pona ba se référer biso to zaki batamalamu bakoyeba biso na misala mweza nini eza misala oyo tokososolisa bayindu pasi na biso kote wuti poko bomba pasi ya bana ya bato ebele ezali mbe bozomema na ngambo na yo lelo nde ndeko na biso tata onya auti kotalisa awa ete par rapport ya char d'impérialiste oyo bakoma depuis 1885 ebele ya badirigant africain bayebi bien ete mibeko oyo eza mabe makasi mais bazo bomba yango devant population pour na ko annoncer na mona kutu président akala o ba français ba boma na Libye Kadhafi kondo Kadhafi depuis bazana mukila molimo kuna kutu bazepa na bango bayebi ba pasola char impérialiste na Nations Unies kuna na États-Unis et créer ba problème parce que lelo Afrique kangami na kata mukanda ana yango kokoso oto za na ngo vivre lelo
yango tina message ya bangunzi yaki na terrain pona koteya bayindo na ba el nyoso ezala bayindo bazokamba ngana waki pasi mutuna tata onya lobi ministre babimission ministre mosali fete ndakiza ministre ya transport ministre ya santé osala fete yokutuloza na suso komi na charge wena mboka oyo batekaka mipanzi ministre ya santé oyo gérer mboka oyo soko kena wenze ya mponga bi omona ba mamana batandi mikuwa ya ngombe obaoke kolokota na ba dépôt ya ba boudin batandi yango sorte ya banzinzi nyoso nzamba sali za likola misuni wana pola soko misko ministre ya santé lora souci mais bonga no kosena na poto kutu asala fete te et la kisabia ba vient na biso bakulutu na biso bazo sepela bayeko sepela ndepe bango bazwi chance ya kotonga ba immeuble na mbongo ya bato bayeko sala misalo bayeko tonga ba immeuble po ya lo la yo ozaki locataire par exemple ba commission ministre mo songo pakala au kambala ministère mo songo pakala est-ce que au revêtu aussi c'est bon qui ministère aux locataires il t'a que yo mo na bomo na yo au rata peut-être kokota peut-être concert ya JBT ya Fali puis ala ka mususu $120 na hôtel mo za mais sikoyo aussi sikoyo bomo bi ngabe na ba concert onyo songa na rata nga fena kota ngoturo mbonga l'état ya population yango zo mona mokonza mboka ya kala mokonza mboka ya kala abanaye koboya ukanga to yibi anakangi muyibi muyibi nakangi o muyibi amoto prison wasana banana aleli kaka nazangi na 7 personnes si on azangi ata na deme bien kwa mona ki sorti bayibaki na yemo mokonzi China Rambo place azalaki pena fongola mundo bato bazoyiba bashikolo wa ba 300 millions ba détourner 400 millions tozaki to na période ya mokonzi Kabila bano yoka ba chiffre ya bato ba détourner te somo jari ya bato bongo eza pasi sko bato wana baza formé na nani na mundele baza formé na catholique ba formé bango bongo yango biso peuple to teke liki ate na bato wana ba changer biso peuple ndenge tata autotalisawa il fait to sangana to sande ba marche contre Monisco contre église catholique contre Néo ba masanga nyo semindele ba yela ki biso contre Bralima exemple na peso exemple Bralima na 1923 to beta mana fimbu na mboko Congo belge ici na Bralme yawa kolukanini ba comprendre ki message ya Fumukimbango ya 1921 wala kaki na kosala la bilenge na koyaba kimbango ebele na mokili boko kanganga tinde ba feto atufe bilenge ya monde réseau yo église catholique ba créer société wana Bralme zaka société na bango église catholique église catholique nde bakela ezalo ka ba catholique Bralme za ba catholique pour la 1923 mais bazo sambela nzambe basa suma ndeko na ngai côté sorte sambela nzambe Mama Maria bato basala nzambe bato basala nzambe bano bimana bana mike ya ba 10 ans asango bota wate tata tika na bon kuvezani pona nini basala kuveza pona nini secret na bango bibali bana te poso ki maser mo kaziziemi abotela ka wana maser babota wate tata tika na yo omoni ngende omoni maser abota na okoko ndeko na nga sepela na plateau no Afrique ko bika kaka komba plateau fait Afrique bika oui Afrique bika pas fait pour continuer mais boso le fait la paix boso le fait la paix mais biso de ko annoncer nde mabe ya ndeli na terrain mais monde za catholique te quand même oh base ndeye parce que ba missionnaire bayaki na première mission ya ko isanzinga kufu ba portugais wana bayaki ba catholique mais c'est kao pour ali ba pesa ka kombo ya die parce que a découvert paradis ya lokola ba bio Messi a bien kenani vous comprenez donc Messi nzambe ya bali donc kita ba benga Diego Kao bongo c'est-à-dire a réussi paradis comme ça Europe riche ba milliards na ba milliards ya bani ba basier ba mbie kombo ya Diego Kao bazali ba catholique matondo mingi tataka be catholique da poison munene matondo mingi tataka be na otesa biso bandeko balobi boki ma tataka be tolo babi ete catholique za poison pour la biso mais là kama okama je te le quoi ba abe ngombo cardinal munene bongo ezala mutu mabe te wana tataka be wana butu ndeko nanga ndeko kwa siwe pende ko ikondima
na niveau ya Chine. Bano ba Vatican atinda ka alza chinois mo boye akomise cardinal azalaka na Chine pona ko protéger religion chrétienne na Chine. Njoka na Chine okuta religion chrétienne za pour les Européens au bazalaka na Chine. Bangwala so ba ke Chine ba ozala na religion chrétienne pour religion bouddhisme za bangote. Mais biso a yo noir ba nommé au cardinal. Est-ce que religion ba yindu za catholique? Catholique est religion abayinde ezali religion yaki na 1921 au funkimbanga yaki na o les représenté na funkusu yango religion abayinde parce que na kata religion na ndoto kokuta to découvrir koko nyonso ya moyindo asala ki eloko na eloko poto za lobiko matondo mingi tatakabeya pe matondo mingi na bandeko pe matondo susu mingi na papa ba mama bilenge senga bino kako bele ba vote na bino ba vie na bino abonnement na bino senga kabo s'abonner parce que ko s'abonner nezo pesa plateau oyo pe bokasi ya kozala kana bandeko ko sala ka bino be mission mokolo na mokolo pe to pour to bité Afrique fait bika ngunga ikokaki tuzana pour ko lobela tata onia noir zongi susu pana bino totiko solo na tatakabeya boye ya mokonza mboka kuna balobi o fo bakanga akende soki se pays misukuna o boye fo basale boye pe tomoni mutu ngo abimaki azongi lisusu na kozonga ayebisi mutu te ayekuta babi mukolo mpe mbule bete vendredi mbule bete ki babi mukolo mpe na se ya mbula ni population du Tazaki qui dit bah mais ce que bino les jeunes africains bon bio monena kondeni na misu na bino maloba bino tata onia matondo mingi tata okoko na pesa biso maloba biso na misu na biso ya moto zonsa na matondo